président Eli alobi na concéder peuple congolais. Ceux qui te sont la foi, nous sommes la République démocratique du Congo. Parce que le peuple n'est pas ça qu'il faut pour pouvoir. Chilombo a négocier pouvoir na Kingakati, mais le pouvoir de Kangebo est voté. Il n'est pas si battu que la Kabila. Il est pas si battu que la Kabila. Il est pas si battu que la Kabila. Après 3 semaines, président Eli Azo qui est en accord. Il ne peut se poser à la calme, mais la qui n'a marche, tu as l'accepté, Martin Fayulu, le président Eli. Tu vas comprendre qui est Fayulu. Fayulu Azali, président de la République démocratique du Congo, il y a l'image Azali. Tu as WhatsApp, il y a beaucoup de groupes, il y a une image. Président Eli Azali, ou Apissikoyo. Azali kotambola pour l'avancement du peuple congolais. Fayulu alobi tokende na ba réforme ya ba institution. Chilombo azui ordre kingakati abi Fayulu kende kuna na Assemblée nationale. Mais lelo Fayulu azo la diplomatie bango babandi ko ba keto sala ba réforme. Nani chef de l'état? Fayulu. Bazongi to bazongi te. Bazongi. Pona lelo na Congo unique prophète na politique c'est Martin Fayulu. Na la muka mobimba. Kabila za kosuka, Kabila za bloqué, Kabila komi singa na kingo, Chilombo singa na kingo, mweba bima na kroke ya Fayulu ezala ngo, bazo lukasiko toko sala nini, yango bamoni babimisa ki ba emissaire, babite to bandoko luka po sikoyo, tozo kende verbe institution ekweya, bazo luka toko journal poto utiliser, lokola bazu kamera batie na boloko, FCC moyen de information qui ngakati ezate siko babandi koluka to bongisana Moïse Katumbi alobi ngai na koki kotika la kolia na nkoi wapi ndokita indoki kolokata koloka kokamwa antuka na kolia kaka na Fayulu bona mona tieti lelo. Après 5 ans, bazo compter Martin Fayulu en tant que président de la République démocratique du Congo. Oye koya. Oye ne pas si battre que la kanambe. Nani chef de l'État? Sikoyo tozali kokende malembe tozo kende kwa atterrir babandi koluka FCC azoluka kashi azoluka lamuka bimi grand baoba ezabo ete mukongo akobeza lamuka boeto boete na yebisi biso ne B52 après comment na liwa ya Etienne Tshisekedi lelo toye kobimisa lisusu baoba na komba Martin Fayulu pour Tshisekedi akufi biso nyonso maboko na mutu boeto boete pour Félix na kati ya liste ya bato bakotomba bakongo Félix azala te tozo beta calcul que après Tshisekedi nani akobima biso nyonso tolota te mais lokola nzambe azalaki na plan na ye alobi après Tshisekedi c'est Martin Fayulu or que mutatomona ka Fayulu ezalaki Tshisekedi tata ya fe boeto boete Martin Fayulu nesi kwa zali konzi ya nyonso mutu asimbi politique or que kingakati na mission na bango na kashe babanda koluka tokotikala na nani lamuka lobi ngai na kosimba bino biso tozali batu oyo toza na pouvoir na maboko pouvoir lokola ezalaka te olali olamuki osui ya liboso il faut qu'on négocie pouvoir yango bomoni Amérique mobimba lelo na mukongo Fayulu bakosa bino te makambo Amérique ayebisa Chilombo esimbi te Chilombo lelo entre Kabila na Amérique parce que Kabila zo ebisa il faut sala ngai Amérique balobi il faut sala ngai siko ezali bras de fer ceux qui ont cédé pas mindele Kabila zuyo. Ceux qui ne sont pas mindele, peut-être ceux qui ne sont pas mindele, bakol basava loko yepa na biso, toko protéger yo.
Or que pour que Mindele va protéger, il faut livrer Joseph Fouka. Mais Kabila nde bozana na libala boyeto boyete. Bras de fer. Si l'on va souki wana te, tozo la ki sabatu ba danger ko la ki que Félix azana bras de fer. Asuki wana te, azali susuna libala ba sinyaka na Nairobi na Vital Ka. Lokola yebaki ke Kamere nde mutakozala dauphin nanga. Ngana ko soutenir en 2023. Ya liboso il faut qu'on luka manière moko. Malgré Kamera yibi mais il faut qu'on luka manière ko tchana mupanzi po histoire ya Kamera longa boyete boyete. Et ceux qui wana te kaka le même Monsieur Félix Tshisekedi. Ake ko signer ba accord na Kingakati na Joseph Fouka. Wana nde place oyoka ka baloba na bosola mboka ba boko la nkosi te soko boko le suka suka ko le mokolo. Bisika Félix azali. Siko Félix nde mutafandi wana. O bango bazolo ba beto. Mais biso toyebisi Félix azali poto boyete boyete. Le grand président de la République démocratique élu connu dans le monde, c'est Martin Fayulu. Martin Fayulu nazali président élu. Ada lobimbo tolimbisa ye na mabe. Mabe tolimbisi mais na reconnaissance na mituna biso tikali que Martin Fayulu za président élu boyete boyete. Lela bazongi na ba réforme o Martin Fayulu alobaki. Ezali subi sote. FCC lobby crise. Kacha lobby crise. Mais Moutali Bosso lobaka crise na Congo na 2 mois ezalaki Martin Fayulu. Bango nyonso bazoya. Yango moni Kacha zo lukato lukabemba. FCC zo lukato luka Fayulu. Oya zo lukato luka Muzitu. Oya zo lukato luka. Ko luka lukati la suka bango nyonso bakoya bako céder pouvoir et pas Martin Fayulu. La petit César Maloba. Mokonzi est-ce que ma boko on a pena bobeteli pepe tobo c'est bobeteli Kabila Nani Mokonzi Nani président de la République Nani mutoko vimi sanga libumulobi Yaya na bisio pepe nengina corriger biso totekela Kabila IDPS te po to liambongo Kabila Kabila to Kabila biso to Kabila de Kagame bozo na bino tilo eza bongo te soki koteka Fayulu linga pa mite eza bongo te président ya République démocratique du Congo komba nani fobolo bakango oui bande kononga ina bisio soki bomona katoya kambango to yo sala politique bona boye toza biso tu ba Congo te po to sa ba fanatique Toda pété que Tolia qui pas na Fayulu lukuta même les moteurs ici alia pas Fayulu Tolanda Fayulu pour l'idéologie à Fayulu tozo mona que lobby e ko da lobby nanga et tozo ka Fayulu nde mokonzi Fayulu nde le bulldozer Fayulu bon maboko ya Moïse ba Arona nan baba noto mame ya Fayulu kitakate parce que oya pembeni bwemba vimba oya boy Moïse avimba oya boy Adolphe Mozito bi ngana vimba teme ngano pantalon na muka la muka baza ini baza bomoko mutu akosate lukuta munene na muke kokabwana bakabwana na kande nini na ndeko soki na mona mwa babiloka kolande pa na weza mwa ba intérêt moko bon na landa ya Moïse parce que azana sikoyo Moïse kuna na nyembo kona misumbela na ngana azola pazolela na ya kosani Moïse Katumbi bolandaki bemba bolandaki président de la République mikolo sokoti na Twitter a fait la zoloba boko takazoloba mingi mais koloba ya président de la République et donc pesa biso moi un point moi un pas babiloko boyoka yoka partout ça dit yeso ka meika ko bouger boye kotona c'est ba sel mouvement parce que ko iso ka bouger nyama yo tout baloba kate est-ce que Zolana président Zoya na okama na zobenga na tongo na zotuna ba pesa nga précision impenga zo décrocher téléphone te mais président de la République ka moi oyo bazo pesa biso data zozongira biso papa kebokila azozonga biso tout bana tozotala ka papa te da bongo te ah yoka c'est quoi information na betela kibino lisolo mukoleza la ka ba chaki biso makelele bato bazotuna boy na boy 48 heures oyo ya tilo moye komi 1000 heures ndenge nini ilunga ifa démissionner dans 48 heures
banda mukolo nini balobaka kilunga démissionné ti lelo 48 heures nango ekokaka te bandeko na ngai étiquette Félix eza bongo te Félix aza nani aza nani bape aza nani bape aza koloba bien quoi aza nani il faut kolobaka aza gugu egugu aza na momoko akopesa tetala bangwaka bangwandi bangombe botuna gbagba egugu aza nani inexplicable akaboye eya lokwa mwasi lokwa pete lokwa mobali lokwa carton lokwa papier aza bongo bongo nde Félix eza bongo te président de la république naokita lelo na opesa information me naokita kaka botunela ngai bolakisela ngai Denis Kambai soki aza nani yango nayebi biso yo moto oza na lamuka akeba na mbeyambeya kobouge te parce que oza na place ya bien na esika ya malamu na balidere ya malamu mpe na coalition ya malamu parce que biso na FCC tolobi tokoyokanaka mokolo moko ata bayei batindi angelou aya kobondela fonu tokana ese tokoyokana te même ici tozoya place moko na kabila toyebika oza roi Chibala nani ilunga ilukamba ebisi Félix alobi ngana ko démissionner te yondo ko démissionner Félix alobi total après 48 heures banda mardi vendredi à conseil des ministres ti lelo une semaine ezina ebite to 24 heures nani ko kite to 24 heures est-ce que dolanda yango zomona biso la muka toza ini beto ya lisu na farce collègue aux États-Unis balobi na Félix boy oui États-Unis baza sima Martin Fayoul ce qui Félix amakasa qui na conseil de sécurité tondi mai Fayoul a député ndenge bolobaka na kenda na conseil de sécurité aux Nations Unies président de la République à côté raté seulement les décideurs du monde ba décideurs ya mort ya mobilité mais ba benga ka folu yaka anan plus que président de la République. Qu'est-ce que vous avez bien? Si le Morenio de la Kia a fondé une émission qui bino, le président a sadé qu'il faut comme mais bazoa qui est néoana, babaka kangon Angola, babenga qui na Rwanda, babenga qui tu lombo, aboy coquin. Parce que Kagame malheureusement c'est la coup. Mais on a dit bien que réunion l'équipe bien, mais babaza qui na vidéo au Fandiawa, vous êtes en contact na bateau bazakuna na imo, vous êtes comme ça. Résolution bazwaki yango ndenge tozoloba boye lundi bazokende kotika yango na conseil de sécurité nayebisaka bino omata okita dialogue pe transition eza si et certain est-ce que bozolanda yango omondi samedi soki nzambe asungi samedi lelo balingai baya eza na ekipe ya Senko na Lusha filimi tozoyamba bango awa samedi yango mpona information bozala surpris te butu la babenga na bandiko benga batu nde na bengi pepe na bandiko ba pona pesa information wana lelo balinga ki ba me lokola nazwa ki ba membre monsieur ya comité te moyen confirmer ba lelo ezati bazoya ko expliquer bino na onini que peuple congolais ala identifier pe ala poster na lamuka parce que côté ya ba voisin loko ezali yango eloko yoki bazo swana bazo bunda chilo bonenge toza lelo FCC bazosilisa réunion na bango lelo réunion wana évaluation ezouta wapi il faut basala baréforme oyo président de la république asala me lelo toboyi baréforme wana toyebisi ti lombo soki okosala baréforme na seni sa biso na kati bokobimisa biso kaka bakabiliste avant tobanda réforme na seni tobanda réforme na yo tilo nani mokonzi Tilombo aza etiketi oyo Kabila kobimisa yango nde kaka bakotia wana ti lelo Rosal Malonda jeune mabunda akangi biro alobi ti tokozwaka me Malonda azaka président ya seni yango eloko oyoki basango bazosala démarche lelo nazolanda olenga nkoi baotune makambo ya réforme wana alobi tozofélicite baopposant mpe bapoliticien fo tosala réforme asoki oyo akoma na nini ake kokota makambo ya mwana nse bogangaki awa o bakangi mwana nse faci bete bonabo nayebisi bino mwana nse mazwi biloko na fois 3 soki abungisaki kiti moko bapese 3 kiti ndako ne soki ezaki niveau moko basele 3
Eke bozolanda. Sadi batu wana tilo mbeze ticket. Jedea kingwa kumwanza. Or que Jedea sala kama makambo na ye numbi o balongole yene président. Balobi bakwajira ngo militaire ya lelo na Kasubalesa olali batu lelo balali te koboma batu na ko. Na bisa kibina na lobi Jedea lobi boye nani o lumbi. Alobi agent militaire à côté de la militaire, à quoi agir militairement. Est-ce que ma campagne de Kasumale, c'est Kasumale, c'est un peu de RDC. Si l'on a bangoté, étiquette à bangoté, si l'on a étiquette. Deuxième des choses, Bandeko. Et ça, les bisous pas si mink. Bandeko, la bisou, il est passé à Zoganga. Dollar et Kitty à 17. Fati Béton. Mondeko Tala. Makambu ya mboka ya social eza nature eza makambu ya kolalo la mukiti papa oyo ye wana changer dollar na 17 000 oui c'est vrai ate que le dollar na combien 21 combien 21 oyo kawat mais bateki dollar soki au changer dollar ba côté que le dollar mais ba oteka dollar te balobi bango ba oteka dollar te ti mercredi 280 000 ezoya Ferti Béton, à 280 millions à banque, pas stabiliser le dollar. Mais, à un côté, à quel consultant vous êtes à tout mieux. Il faut que vous ayez 280 millions. Vous avez un milliard de dollars, mais conditions. Moi, je suis tout le monde. Moi, je suis directeur banque à Rwanda. Directeur banque à Rwanda. À Longwa. Rwanda, le billet est aussi maté dans la Kozouati. Tout à 14, on a un bon défense. Si l'on m'a dit que dollar est ennemi, si l'on m'a dit que c'est ennemi, non? Si l'on m'a dit que c'est ennemi, na France, si l'on m'a dit que c'est ennemi, na sali coalition na bandeko qui na bancho. Puis si tu t'appelles son bon, dans la cas, quand même si l'on m'a dit que c'est trois concité même, même longwe l'autre ben, même longwe muta tout à battre na mabo, même longwe que kabila pesa quand chacun de pesa baloba kale. Est-ce que biso to benga ki bango? Problème est anine. Ceux qui vont avoir consulté, ils vont opposer, ils vont politiciens, la politique est à est-ce que vous avez politique, qui sont comme ça, les locaux peuvent aussi mater à en être aux arbres. Ceux qui vont responsables, ils vont découvrir jamais moins l'eau que l'on peut prendre sur les boutons de la carte. Ceux qui vont vérifier, ils vont vérifier, ils vont vérifier, même l'information, ils vont aussi vérifier. Mais le cas vont vérifier, ils vont vrai, ils vont vérifier que tu connais la télé. Ils vont voter. Chilombo aza étiquette. Chilombo na yebiso yo aussi étiquette. Comment nous avons étiquette? Plus que Foufa Massam, Foufa Massam solé. Amani beaucoup la sodame. Atesta lonzu benali bumume otoni pe quand même. Beaucoup la boansi. Ozolanda. Kabe akomonga ezambo kana biso yo soma ba yebi Chilombo te. Chilombo bani ko teka ba journaux na kata Belgique. Chilombo ngonga wana ba matefo bazo sala bani. Soki Chilombo za populaire Angaka tia candidature bi mata député mes diplômes ezalaka mabi. Lelo bo tout la biso tolo teke o aza président depuis lokuta. Biso tolo bi boye. Toza yini to kobenga na Kabila. Parce que to na ka ba opposé à Chilombo te pas ce président de la République te. Ti lelo opposé biso toza lelo to telemande Kabila. Biso tolo bi boye. Peuple congolais en particulier. Bakoya ko bi sabino samedi ni. Ba do pas sabino date ya président de la République à Ozonga. Deuxième chose, Bakoya kopé sa biso calendrier ya ba manifestation autour ça na RDC. Yango todo ba peuple congolais. Ba manifestation wana boyoki Guinée. Boyoki libina na ce pays président comme Kikuna. Ba botoli ba kosi pour constitutionnel mobimba par terre. Zwana ba Congo. A tout matubona lelo batu bazo kufa ndeko na bola na kata top Congo ya pamba. Soki ba bani ba chena français no ko katela ba anglais zo ata top Congo. A tout matubona zo sa elo côté azolongwa te. Kabila londi akofanda wana. Dialogue batu ba komi ko bomana ba tu kutima ba sali ba chikutu mitakala. Tala niveau ya mboka. Gilbert Kankonde ye wana sengi dialogue. Ndenge tolo baboye Chilombo na Kabila il faut ba kuta. Biso to ba makamba Chilombo kaso ki alobi suka suka keka kabi Félix Balanga e Kabila lozenga anya kela ke fuka ba ke bonde la eku. Bako saote eloko moko ya sikeza ata réforme balobaka ba militaire ya na ebisi bino ke todoze la bapesa biso kombo wana à part numbi mutu moko ya sika Chilombo atie to alongola azate
na bato bazoboma bato na beni tango fort aza na kati malgré babitu moto oyoka bakamona sa bubona moto asika aza te obele rwandazori moto azokondi biso lokwa chef d'état major rwandais Kabila alobi tokotia titulaire te yeka moto azomema biso moto akosa yo te président de la République démocratique du Congo terriblement spécialement élu azoya siko président Jean-Pierre Bemba bazosi sa réunion vendredi na équipe nyonso tu ya Lamuka samedi équipe bakoya po bapesa biso ni nango touti ni nango esengeli mpe bisika nini tozokini yo mutoza awa il faut dans la organisation interne s'identifiez-vous parce que ba manifestation ezoya wana ndeko na ngai bazobanga kala muka il faut zala bien osomi 4 membres na yo se consulter président Moïse Katumbi yoka nalobi boye les leaders ya Lamuka trésor yoka pour la question président Moïse Katumbi baba président Moïse Katumbi baza leader na biso Lamuka parce que ceux qui ezaki solo bana katanga basangani baye pa na Kabila bake pa na Kamel balobi ndenge tozawa il faut toza Moïse Katumbi akoma ya biso kokoma kaka bakomi Moïse Katumbi badi kolanda babi boye sani o biso to babi te Kabila yo sa non ngana boye makambo wa biso Lamuka toza bandoki na biso tondimi to fanda alors biso ke bolingi boye pa na ngato solo la boke luka Martin Fayulu bande ko traître to baba ko tala makambo wana nani mokonzi Lamuka baza bonoko mutako sayote Lamuka baza na pouvoir na maboko Moïse Katumbi te baza commerçant Moïse Katumbi azaki ka gouverneur comme le premier ministre mais batu ba luka ba cho président de la République koboye pour le minute Kabila lokola moi nini aza capable ya ko négocier na Moïse Katumbi puis avec type Félix moi ba le coup d'état pe ba Moïse de place wana et que tu vas le lelo Moïse Katumbi président de la République peuple congolais koboye akoboya mais Moïse aboye loko wana le bité idéologie Fayulu ngapela nango Fayulu lokola boya bokonza mafia c'est l'article 26 todo keneka na ba élection lokola to sa ba réforme yozonga kakuna kende pa Fayulu kende pa na Bemba lokola ngai kona yaka kuna te Kongo ngwe koma ya kisasa no Kabila ngana fana tala Lubumbashi nde ba yaki ko consulter Bemba ababa ye pa na Bemba bazake pa Moïse Katumbi soki lingaka kopi ndabeta kidi akwata kuna lokola bango yo Lamuka balobi boye bomba loka sango Lamuka balobi candidat na bango ya 2023 candidat 2050 candidat 2100 comme on a Martin Fayulu Madi Lamuka balobi boye et comment ça l'homme nani mokonzi leader azalabo nani mokonzi na menisi yeso ipotoko sa président candidat ya 2023 na RDC na Lamuka c'est Martin Fayulu te oboyo tiki me lokwana to comité bondima toyebisaka bino awa ke Jean-Marc Kabunda kozala libanda batunaka kosalama ndenge aza libanda to aza te candidat ya 2023 o matokita ata biso nyonso totie tokotikala tokokende kobimisa Martin Fayulu o matokita élément moko totikali ne na Congo c'est Martin Fayulu mutakosa biso te tokokoma na momango boko comprendre ata bomoni Muzito atie bomoni Bemba atie Moïse Katumbi atie tokei lokola tokosala élection ya deuxième tour ekosala lokola Padwe asalaka libala na PPD boye to boye te tokobimisa candidat na biso Martin Fayulu l'avance Martin Fayulu aussi langala te po aza souple na mito abatu aza mutu moko oyo azotikala na idole oyo wana oyo tobande koluka na Congo donc totia na mitu totambolaka nango unique candidat na Congo oya kozwa sous pouvoir na 2023 eza Martin Fayulu nani mokonzi on a to clôturer pour ton pesa peine de komaloba président de la République démocratique du Congo ya 2018 comme on est Martin Fayulu candidat ya Lamuka balobi boye lokola Moïse Kanani Adolphe Mozito akei na biso 9 mois présidium ya Lamuka oyo Martin Fayulu azozwa na mwa oyo azokende nango bakopesa lisusu 3 mois te
azozwa mpe lisusu 6 mois lokola moninga azwaka. Ça dit quoi? Président na biso akomi na mpifo ya koleka bampifo nyonso. Zala mobilize, zala identifié, lamuka baza ini, lobi tokosola makambo mosusu na pesi na ndeko maloba. Lamuka oye! Nani mokonzi? Fayulu! Nani mokonzi? Fayulu! Lusi Lukolo Ali! Yalisu! Lusi Lukolo Ali! Yalisu! Donc comment on a bango même si on va terminer la serre mabele boete? Boye! Et si pas ton sali nini? Tomongo! Il ne peut se panzani peut koufi. Oh! Ya ya! Tika boye! Il ne peut se panzani peut sali nini? Koufi! Basa kali to ikola mwata otikali. Omoni na lingara il faut mambo na nga basa kala bufuma. Oba mona ke présence ali démocrate boete. Une pièce. Ba komi kosala ba projet zanga mutuna mako. Na yabi saki bino awo. Une pièce. Félix akosangana na Kabila. Akokoma mutu ya FCC boete boete. Tobetela kabino ote. Jama Kabunda salaka parti na ebo baga yango. Aye baga boye. Comme to sali cop, to lembongo ya Kabila, liboso na biso ine pese sa nini? Tango ekopanzana nga Kabundi na ko récupérer parti na nga sa nini? Batala bonenga ne ko chef sabino awa. Babuki jama Kabundi. Ah, babuka jama Kabundi. Déjà na kata parti bitumbe komi. Faut Kabunda longwa, Auguste Kabuya longwa. Ouais non bueno. Tangu balongo li asongi na parti makele seni. Atel la kata parti ah. Ki kamo komi li kama. Siko to sala ni. Ni kama Congrès na mloko seni ni. Oga su Congrès. Félix Esponga lo bandeko. Omoni mbonga mutoto liaki. C'est que tokoki maye ngana bino na sia makolo ya mobali na muto bouger waga suma kelele Kabunda bisi Félix président parti de Jean Koufi crédibilité c'est nini oyo ngana moni est-ce que tokoyo ba na population quelque Mbongo a organisé l'élection en 2023. Donc c'est déjà le moment où Mbongo est ça. Pour y avoir un agressement. Kabila Félix a répondu à Kaboul de formation. Congo na minute au peuple comme il sur le colon Ali. Ce qui te salue le Koran et qu'on sait même si yo. Tobimela na faire puisque makambo oyo Fayulu asali eza makambo tata na nga salaka Kabila akei na libanda asali diplomatie après sa discours on a rappelé bino Kisekedi alebisa biso na martyr nakei konégocie na mindele chaque porte na koti ondie balalaki mbetu mo obosala ngo lisusu eloko papa yebisaka peuple esalaki Kabila kangama na kar papa memi Kabila na dialogue ya basango nde esalaki lelo Kabila nomenga ngai mpe soki nakosi peuple bongo yeba deja ngai Fayulu azokanga kati liba yo tango sololi na ngai nazwi lettre euti na basociété civile ya solo balobi il faut bakokutana na ngai nandima dialogue Kabunda adi makambo eza nde boye alobi wana yebiso Kabundi yango ezokoleka mpe effectivement Félix Lobe yambaki basociété civile biro na ye
Nani mokonzi ayambaki comité de civil wa hotel aye balobi na Félix président lolenge mbokeze kokendele il faut ondima tosala nini tovanda tosala nini dialogue ekota po soki tokoti dialogue te liboso ezama lobi ayebisi jamais ya Kaboul lobi mpe basali nini bakoteli ye zwa formation okende offerfier mpo ya président kosala te na kasumba ya saine pesi bamoni clair te bao baza espeke bolandi yango batumbaki biro ya police siat olandi yango cour tribunal merci ida pesi balobi ya kasumba bi non tozomona molili liboso bozoyebisa biso verité te foyolu libanda makambo to aloba asa nini sikombino boyebisa biso verité iya kwa bakonditu la musi ya sasa ote bokele tokota réunion samabi te lelo sele mopepe wana plane lelo sele doa bokosa biso towa bakumbami tina kuwa tribunal moto yaka na pine verité bodima batumbi lokole bandi kuna est-ce que awaza musika bandeko tangu nayaki na ebandeli awa nayebisaki bino boye ide piesi basanganaki baya kotya trouble nayesi bino no yango nabaki tozala miba nabetelaka bino esala bino boye ide piesi bazoluka mwa trouble moko baprofite na yango na ide na bango ke trouble wana kokimisaka bi oke lokuta oke trouble wana ekobomisa Félix apres Kabila sa nini bakobomisa Félix Kabila sa nini totikali kaka na Fayulu na Mbemba na Moïse na posaka tout na bawe ya se beta boko na fase bazo salaire très grave conseil na kopesa la bataille de pièces boya place na bino zele sika o etake bana église boye te tokolimbisa mabe na bino tokotisa bino vérité tolongo na bino fort tolanda chemin o papa Kisekedi atikelaki biso Félix abebisi yango boye te baya tosangana bayoka moral ya le président Matefa président pesa litoyi joi formation oyaki mpo na formation boye te président mosala nyonso asali esa nini bagrand cadre oyo batikala mwa na mwa crédibilité moko ya mwa sagesse na idps bakoti réunion ja formation kuna idps ezobomana kote oyo bato baosala nini bakota bare balobi ndenge makambo ekendele eza mabe lokola Kabila atindi communauté katangese mpo ya Moïse mais comment FCC bazo renforcer ba réunion FCC ede renforcer ba stratégie mais biso cash banda caméra kenda puso esala nini tozoyeba te fusion na biso eza nini kuna peuple na kasumbalesa bamoni flou batumbi biro koto bao 4 mois ya ide peso batira bafie wana bamoni mpe nini bakutana Félix balobi il faut totuna Félix tokende wapi omoi te siko bandeko eso base trompe pas baya epa ya Fayulu osala nini akoyamba bango puisque likolo de jebebi mouvement eza lisusu te nayebisaki bino abeshole akutanaki na jama Kaboul nayebisaka bino boye po tokende na confinement ntango babengisaka Félix na niveau ya Rome bamasakre esalamaka na bene babengisaka encore Fidèle ya mbongo kozonga Fidèle ya mbongo na Congo apesaka message na Senko tomonaka show la salaka
conférence de presse à l'objet. Donc, consulter ma convention religieuse et tirer le parlement de ma partie pour. Nani mo konti. Au moins, tu as dit alors que tu as la cité banane avec tout le monde. Nani mo konti. Ok, Nadia.